Congo po ebonga eza yo sepela na ngana sepela na yo. Gouvernement zo wela ka ko pesa batu kaka na vie mazo ba contrôler biloko ba na TVT. Ba mine kasi ba théâtre, tala ba théâtre. Soko lingo beba makasi ko leka porno tala théâtre. Soko vandeli makama mboko na matoi na ko ebisa yo okopi kama okufa mort subite ba ke kote na mort ba bi ke famille ba yo kanibali yo nzo kande souci pe yo kote ngomi mingi. Ba pauvre batu bazo luka mbongo na passe acha unité na ya mawa. Bino boleka mbongo bozaka na pertité. Bozo kataka obike ba malédiction ngam na jebi so vérité ba malédiction oyo kwelela ka bato baza ba responsable ko pesa peuple congolais batana ba ko sibir ba ko sana ba mbongo na ba banki mais ba vie na bango na ya bana ekoza molili borata mibali a vie à partir de bande la condition ndenge ba yalo ka ba mankanzo kande batunza batinda na ko batama e azana swaga wana fongoli motema changaze c'est or ze mazo cho ya bibamba tanga so ki $10 ataki faire ko renye pa na yo nzoka ndekuna bazo bonga mabaki nenda kwanga yanganga. Bote na bino so balandi c'est le peuple d'abord na pisino bote partout et ils ont mis mon kilomba vraiment c'est la vôtre humble servante Joël Mutombo appelé autrement maman Denise Babi la femme à la taille S. Je vous salue nos abonnés dans les labino est trop grâce à bino ndeto sala ramusala yango nabi ke bozaka ebele ya ko aimer ma vidéo na biso ko commenter yango ko partager vraiment ton miton sa manasa les le vraiment te sepela ki tozon sa pasteur John parce que batu babenga nga maman Denise oyambaki pasteur John to nto mone lisusu na esa bino que pasteur John o eza kola ndaku na ye to nos années de temps en temps na kata chaîne na biso po apesa biso du thé ya pété vraiment yango na cadre toujours ya souci na bino na sepela ki suna tongo lelo na zon sa pasteur John tozo pesa yembote poto banda mama likambo na biso ya mokwalelo. Bonjour pasteur John. Bonjour. Boni papa. Calais pasteur. Nazali très bien penza en forme. To moni ba autorité mboka ba konzi mboka walabi que ba chiffre ya mbongo zo mata mais to la population zo souffrir kaka ezani ne esa na délivrance oni. Wana makambo wana n'a rien à voir avec nga na ndenga mabete omoni sozo landa ba mabo bino baba journaliste ba communiquer bozana droit kutuna makambo tout mais na opesa conseil moko na bato tu ba landanga oyebi distraction et côté la mutute pour makambo tango bandoko lobango na ndenga ma la muto mabe misu ba fandi ba ko sepela ndengo lobi po critiquer ndenge makambo zo kene me population zo souffrir na ko sepela na tango yazo ka bien et kangiye journée mo abimezate a côté na focalisation quoi au moni to kotala ba ko kweya ba kweya ba bukana ba bika ba bebisa ba tonga yoza na part moko te loko za mwana mboka yondo ko souffrir moralement poko baksa ba douleur likola ba passe ya Congo ndongo mona kana oyoki ke makamezo kota mozo mona sans frate obele soma pa pamba yango moni pona nga na lobaka chaque fois na place au pesa matoi na makambo ozo mona ezala kwa distraction so mona clarté longola misu kende ko landa makambo ko lukela o vi na we telema soki cop soki nzela mai soki boutique soki simbite luka noko ninyo mikolonga che fufu na moto kende beta makolo pana okuta na fufu na tikezo ozonga luka film ko mona ko sata bitumba ko sekisa olala poste jelo elongwa nyapte so comprendre soko vandeli makama mboko na matoi na ko ebisa yo okopi kama okufa mort subite ba ke kote na mort ba bi ke famille ba yo kanibali yo nzo kande souci pe yo kote ngomi mingi. Pasteur Jean Tomoni bayembi nini to salité nzembwana to meki ko landela yango to moni kisa na makambo ya bien babi ba lien pe to kati ba dimi pe to pesi ba offrande to pesi siko to ebate population RDC obe communauté RDC so c'est en délivrance onine parce que to ko sa nyo so to ko sala conseil on peut salter à péter na likambo conseil eza délivrance té Congo po ebonga eza yo sepela na nga na sepela na yo sepela na nga na ndenge ya flatterie to luka ninye ko sala mututu azwa part Congo loko so boma Congo na ndenge mabete Congo ndenge to yebeza munene oui et ana bampani mususu po simbe komi trou eza lokola camion remorque o ba pièce nango et komi très difficile na mutu apusa ki liboso na landaki so ndenge nini ezaki na moi mi karatone bela bampane ezalaki ya négligent car bozo mon ezo démarrer boko même on a prince ko tambola mais voyage bozo zele la camion comme elle est là
et au comme te pour ba pièce na faut bazong sango ya sika tellement pour camion songa mbangu na je biso makamba miki chauffeur o azana posa kumba camion bampane akenda ka sous vitesse lokola camion sika te akenda ngona ndenge ki achaka 4x4 mopanza prince lezo ba client baganga te akende kana stratégie que non souci na bino bokoma nzela tonga to sala 4 heures du temps ngana ko mabino ta 9 heures du temps bolela mais to kenda ka tangi bokoma bokozaka esengo kongo ndenge za en plus chauffeur azo mema batu na camion ma 9 ati a prix à cher te pour ba client bokamwa comment zo tela biso prix à cher na camion kufa on dirait camion si ya sika botika ko mema batu na makamba makasi ne siko bampane eza misale ezate elo bozo tya na Congo ekomi kozala neti babilo biso nomolo kola o ram nokili kamoko ram ba pauvre batu bazoluka mbongo na pasi atia unité na ya mawa bino boleka mbongo bozaka na perte te bozo kataka obike ba malédiction ngam na je biso vérité ba malédiction oyo kwelelaka bato baza ba responsable ko kopesa peuple congolais bato na ba ko sibir ba ko sana ba mbongo na ba banque mais ba vina bango na ya bana ekoza molili nano mona muta mbongo te makamu babola bazanga mbongo bamona ngo perte mais pas muta mbongo komi kaka mais na miso so bank sabina le kambo mbongo mais na kati vraiment à l'aise bazata lebele ndimanga na tangi mutute na oyebisa okaka bato ebele bakoti cimetière eza conjoncture pa famille kangi bango te conjoncture a pays mboka nini na zo biso vérité passe yango to yebi botika ta batu basa sortir boche batu mal à l'aise na nyonso batanda ba mesa bateka po misala ezate bopanzi muta sala bo pekisi ba place mo ba sala ka moi cop na bango ba sala so ba tia matiti po ba sala bo bengani tango bo bengana botike kole komi zamba misala bo bengi bango te bino ndenge bozole la mbongo bokanti population so bozo vivre ko bino yango moni peuple congolais tozo souffrir le ko la orphelin na lo bango vérité likamba Congo c'est nzambe te nzamba sa sala mukila pesa biso mayele problème ezake ngana yo to lingana po makambe marché na zo lo bango bien congolais za na lingaka muninga na lera masolo apiaka so betika kopo zuma la ro moninga bandiko ina o so na pesier et comme le roi ngane to ba partenaire valeur na quartier to esika na zamu ayebana ezate congolais soka bongi ennemi numéro 1 yo pirier congolais sangona asa la fête ne bato yebite ba mona mbongo na ebalia ke muto yebi bien ali mbongo na ye tozo vivre na Congo lokola batu moko droit na biso ko vivre ezate kende libanda sala nemna ko omina ndako ya moko alingi ba camarade sombela bango biloko cher mais bino baleki ne bo souffrir ba ko senga fufu na ba camarade na kuta beta masolomoni baleki nanga oyo ba kizengi basala ke lokote ba ka ba bolo bandika ko lia fufu or accès à misalo pesa kutu ba camarade soki mukolo ko yinde lo ba kimio libela famille na yo propre bobotama oya to kimo ke batama na poto ke wa mukolo ko za danger bango ne ba ko za souci makasi maketu ba lia mbongo na te poza makila mais yo wangani bango likola mbongo et puis la remarqué na Congo tala quand même na ba famille o remarqué mutu soka sana mbongo awanga na kabatu nyoso fa monde bi bango te beaucoup na ba feti matanga so monoko la ibité yo ka tsokola tansu pona bomengo bosa na ngato ayebanga te na samwana mama kulutu to ya kendaka poto kala ou bien bonga kala kwa na ke tala bango te abosa nanga o remarqué mkola ko koya to malade becha so na ndako kokota ko kokota ba ko bise to kaka jone oye a reconnaître yonde ndenge ni metanga mbongo abunga ki yo bato congolais soko landi makamba Congo na je biso vrai Congo eza satana te même satan makambo zo salema na Congo zo pese motema mawa kala mingi te satan kuta bato ko bongo la motema ako sunda biso na lifere to bengoli wapi quand même la même nzembo nini to salité ba pesi ba jeune garçon ils ont appartement ba lobi que ba jeune garçon congolais longwa la distraction stratégie ni no pesa la batu o ba jeune garçon ba osa lobi ba remplacer ba papa na biso stratégie ni obelité ni epete o pesa ba la distraction ba luka misala obeni o tchaka comment ba remplacer ali chio te loko zo tchola ba congolais yo anganité au moni Congo na ko sauter bazo tchola génération auto sibir banka moko lokaneti muta koti kashon na likamba yebite bakatele tumba mune ya munene elaxi boy omani ana Congo on a bisa yoka combien de batu bazana posa ko sama kamubelo kwa baninga ba okokate pimela baninga bomengo mais tchele bango droit ya vie ke mutu mta sentir que atana wai simbite so na kiata pa camarade nangwa saka kiboy na kokuta fufu na kolia na kolala l'aise
tozala na souci koluka kobonga mais tozala na souci koluka eloka kolia te même banyama na zamba baza na organisation kolia mais bakendeke église te prière te babi ke kolia za nzambe moyen mboloka tie na pakasa kali ezate pakasa moatie la ngubu kali ezate tala documentaire tala ngona moyi luka ba TV tala carte ba nia géographique tala documentaire omona banyama baleka kanda ba priaka te po nyama lokola ngulu soko bomi muninga na ngulu to taba nana ko pese mandat mena ko tapisa pa moki muninga azate mais comment banyama pona kolia bakana ma baninga kinga makaku soki na zolia mbolo ko pena tikalia pakasa tika nzoko lia babundaka te ce pays indi bakima groupe bango sonzela moko na union mais baza parti moko te o azama ngombe oyo meme oyo ngulu oyo pakasa oyo zèbre tala documentaire na so pese conseil banyama o nzamba sala batanga te bazana mawate me bana ordre ko pesa na réseau ke yope lianga na lia po biloko eza ya nzambe soki ekomi na butu pakasa ke kokota na kota bambolo ko ndo violer droit oye ko luka nini désolé de kobima comment banyama baleka batu na ordre me batu baza mayele mutu bapesa ka mukili forme bazo ko gérer baninga te na bana makama mike moninga diplôme mana faux zala na yo illettré bolole voix donc nani so zaka motema malam mutu to sentir ke mutu malunga yeyo et puis na pesa conseil bobo to te tangite ko to le karbabe te maboko ko le lauréat. Merci Pasteur John. Pasteur John zala abonné na biso mo basenga ngabi nga Pasteur John azana na ba conseil abi apete abi mutu ko nini mutu ko sala pour asala choix malam parce que le tozo mona bato bazo échouer na likambo etali choix bato balanika un mois après ba divorcer surtout ba jeune bazo ya lelo te wana za choix te wana za kindumba parce que pona zo mbala malam moi si malam ba sini ko sandeni to kolanda procédure nini bolingo za racinité bolingo eza motema ndenge tutio na catégorie niveau lingaka tout moni prince et boya camioté chaque chauffeur za na catégorie camion ya lingaka pousse pas à la l'aise soko zo pousse camion motema on lingaka te za kizaka okobanga fatira la cicatrice so za na go ba catégorie na hauteur yate so so comprendre ngaso na pousse na ngana na bula na ketch ato pesinga jeep na ko pousse jeep na ko sepela nango me na ko za na posa nango penza te lokande na lingaka ketch na pousse na koza na pousse ka jeep so ko pesinga remorque bato komana ngana komi na remorque saka na prince moko mais sengo nanga eza mal à l'aise pona linga remorque te manke tuko sanga musande pesinga na pumba remorque bino ba ko sepena comme ça bino marchandise mais ngana mutema na zana souci na ngote yango na jebisa yo pona catégorie likambo yo lingo balo yo lingo kotala budget te okotala bolingo nanga eza solo to lokuta condition to ko leka nango se mobala lingo na freta bola na toko bokanga mutema bobonga nde ba papa kala babonga lelo mabala na bino lelo ya biso nyonso comme lokaba posa nzoto ah fio na mona bzoka large bon va pesa kembong na linge pona internet mikolo pierre chez biso officer otenda te na kende moi si monsieur pana bango nzala balambi te 3 jours nande bakoma pesa lwa communiquer ah bobimi ndunda nde zali mutu mtana fufu tango tali garso kabini to apacholi to tala zana bambongo mitiki tango mbongo eza bolingo eza mabala lelo kanga tiba sa alliance tango mbongo eza bolingo eza mbongo kiti bale kiti mikolo mabala nyonso zokelo kwa to mala to $1 ndiro hôpital c'est que beti tonga tension bandi ce que c'est au moins arrêté tala ka pa ba kelibale za manka mobala zakana mwa mbongo moi siko yambaka eleer nyoso ndira chebi na match au moins ko bencho to kuta na place wana okebenga ba camarade no troka mutu mtu ba good différent poto si c'est mobala mbongo tango boya yo yebi so ba ningo ba meli 3 bouteilles et puis bolingo lelo kolo mutalinga su mutalingite ba tambola kana bango ne balingira kai bolingo au moins ka baninga so ba meli 3 bouteilles linga ete wana ba confère que c'est que linga so ba na je bisa yo ba au moins que wana ba faux choix o bo ça les mabala tes impudicité ndi manga o batala comment muninga na pesa à transmettre mobile o yo mko lingi L'intention le bani. Okotala par rapport à quoi? Ngai moi si nanga soki na lingiye ata ba camarade na babika za mabe soki bolingo nanga za na kangami wana. Et loke zangi bino bokomo na bolingo na ndenga téléphone. Bokomo tande botala ba Android nde botala ba prima mindele a face na modèle borata mibali a vie à partir de bande la condition ndenge ba yalo ko ba mankanzo kande batunza batinda na kobatama. Bocholama. Bolingo ta la vie na page. Ah wana tamba na jeep. Anga ta sombi jeep te ba kitakata na aluwa ka moto. Aya na apparence le quoi musicien, toi ya le quoi même tout bonga. Wana comme ça so kaza na apparence abe batu babeti maboko na baninga na yo. Et azana swag wana fongoli motema changa ze. Or ze mazo cho ya bibamba tanga so ki $10 ata ki faire ko renye pa na yo njoka ndekuna bazo bonga mabaki nenda kwanga yanganga. Berer bokutana. On a so biso frère. Or ngabo lingwa so na kotala mwasi kota utite. So kaza kana ba gunanga tingama. Atanga tanga te aza mo motema ebe eti.
na yemne na ko façonner atatanga te na ko défendre to ko bunda bunda to ko tata ba cour moko ya ko revoir ya recyclage asonga na temps azala mwasi nanga koma bolingo akala ba papa na ba mama kutu balingana te ba uta voyage ba limo si mobali mwasi na mboka balingana pe chilo biso to botama mabala lelo soko lande se ba posa nzo ndimanga o remarquer ata yo soko bala te soko siko mobali moko ata motema me ko linga soko ba camarade no mi bale babika e na mone bien te o mona po yi o yini soko linga ke te bwana batana cité o mo ke o so se malelo ya moni mabala lelo so ke ni mitalo kwa na match mabala leza ko ba sapata ba chinois o mona ngo sika membula matanga semelelo elongwe donc ba mabala moko ya pepele so ba sandeni pour éviter ba divorce ko ndenge nini te ko éviter divorce ça loka choix ya bien ko landa pona profit ya mbongo te ko landa pete ke o pona boy te landa muto mo ke na lingiye e bunga na rate so mo mta komi mobala munena ya ye ya mukia ya ye ya mukusa ya mulai ye keba de base la moi je suis na makambo ba bosse bana na mibale belebele baki mazo banga siko konuna jusha ezate oyo ko ya e ya mais vraiment tout ça na baguna yi comme nga na koti na mbongo na ville bosso msakela mapesa munene ça na griffe so ça tayi nanga te kapana bimisa non fona poner ko simba nga lukelo ko simba epoza la l'aise tika nga na tricot nanga ko kinga te bocholi na zo sentir so ala tango misanga kitoko me ya moins cher ke na lata sapato a cher bo kumisa nga mesa na guna nga te nde biloko bosali ba choix lelo nazo mona bango partout na ba poto na ba friki wap même na mabala oh no yo fo bala entelo lokolo tanga vanga famille au mona mabala moko na mise so présentable so côté na kati fufu pourquoi e balanité bo ke mabala ya ba profit oya kiminzala oya moni boy oya ke boy boy na mibali o ba bima lokola aligni moi si pona surtout mabala ba transmettre ba Facebook oyo o talaka pechana za na poto moi si mobile na mana ke poto ota mobile to tala moi si to mozo tala poto allez tour le banon ndima mobile à venir ya na ndaka pesa ko ba 5000 ba 8000 au moins na ça ko nzala te mageto bongate tango talika poto pesa ko mambote kana Facebook ko mika bisous to tande à venir les autres au poiti tindela mutakala mbango zo kanga photo ko porno natinda ndenge ya ko tumba ko itatu ya ko baka ma o bozana pesa ko ba 8000 atali bela pamba mwana ezate kaka zela mama lo baki toke na communion tant to koleka na religieuse ndeko simba mais na libanda kuna bisala sala na je bisa ba vérité ndimanga derrière ça na Congo donc bo bimi bino moko pete bo zo ke na bamba sika o binote de ozolia biloko mesana ko lia te mais lelo to mona RDC ba fi ba komona ngani mbalika bazali bana ya mboka ya poto po ya baso simer sa responsabilité bango te obe baza ba moins sérieux exact que ce qui moins sérieux te ba fi ya kisasa na mibala kisasa ba ebi do bozo kota na makambo na lero bo bongami te nde ba dégâts o che camion na parking de voyage ndio na kati 10 litres et so comme na ngomwanda bozo kanga bisaka pe bozo la kabati te okay yo est botal essence boko tra mabala mituna ndimanga avo kota na libala fota na engagement motem soko lingi mwasi na vérité ata okenda kandi ko lala pana bino azo azuise mazo fana pana bino même chez bino ba sentir que na quartier batin garçon za na mbongo te mabuma ranzo te pona mwasi na ye o sentir que mobali ndenga betaka cop ata ju 8000 francs 5000 3000 akoya tipa madame yango ça eloko lia moi ça na kati ya lupango akomona ke libanda banumelo ko afandi pa ba bokilo mais ye moko na kati ya sentir que lupango na kilo pona zolia na mutoke mobali mageto na fandi pa na bango mibala na bazata mibali ba komina ba posa nzoto ba sobengela ngo basi rondia lingi na solo or ba posa na nzoto soka kende ko te banduma bazala kasila ni kuna na 3000 5000 $30 est-ce que ngaye bana po ndumba zo sema mite kota misane pesa ke mwana kota ko akobambela mutu to kolo akolongola mais ngana na ba posa nzoto na monyo lekina bi petit na lingi yo petango tali 2 fois 3 fois bite o alinginga tant yo kende siba na zi mobile vina nga ko balanga or ngana zo seba masa ngake moni pecho na lingi ai anatanda pe ndema na kubwa ksa na kozongela mwasi na ngamusu na pona berera basi bokuta lelo na moto ya pressa ko kozana chéria je pousse ni mbangu bokoi na manka pourquoi bazo ko lokwa ba yaya kala te ya commune ba 25 ans na zi mobilité ana maîtrise zo pona bino bakomika 19 20 ans mbangu mninga masola baninga de bomisi bino omoni mobile nanga kuta pesa $5 tala boyena ngape muso yo penda tisko za mobilité yo zo mona lokwa licho nzoka nzamba zo conserver na ser nanga mwasi lelo bala na Londres kenda na Agini o ba yane kutu na ba leki na ba bimana mibala ba mituka ba loenge ka ba vantiri akanga mutema ma sœur okene mamelo on dira yebaka na koza moni nzambe ato sambelité so tambe na fa normal la futaka ako sote ko bange umela to ko ba makelete serona lelo mutako ko sunga ba serona nyos o le so ko taliba ngo kamwa ba bota ba bana sa tata o mwana muso
talaka yo moko boti bana 4 mais o muto baluba o muto ba Congo o muto bangala siko yo pola makagu moko mwana muluba fasenga fufu masangu mwana mungala fasenga makemba siko yo mwana mukongo fo fufu pembe sa masangu so boti mwana muso mutetela nika loso yo kombongo muki kolamba tango cha kipi national kaka meba jor ba matanataki ezate bere. Merci mais le tomoni ba jeune fille RDC mini ba komikara na passe ba bala ba so senti bango ezala nini pasi ya mboka o yo yango wana ona oloba makamango eloko zotinda ba zeme ya mingi ba novelas gouvernement zo wela ka ko pesa batu kaka na vie maso ba contrôler biloko ba na TVT ba mine kasi ba théâtre tala ba théâtre soko lingyo beba makasi ko leka porno tala théâtre ba théâtre ki sasa yo na binyos tala ko mona makamba salaka na bilamba maintenant ba fanda na makolo minene o mona ngo eza normal eza kotina batu ba beba éducation ekufi na Congo na jobso vérité o eza ka formalité ba kondi muso kendo tale ba moni ka ba oraka talika na ko mi otobima na yo mamonyo na laso bala mobali musu mo konta zo samisa sengi bo bima musa na alliance est-ce que peso ke malam na zo ba no ba vérité belé za ba autorité presque makambe belé Congo eza na ya o moni pour se conserver le banzamba simba yo tout beaucoup aka na même zela on se conserver pire à quelle visiter le vivre betele mabo atanga te mafungami na vie atosi hiérarchie vie andimi pasi mi aboy makamba pa ya kakawana basi mi ba ndimanga na mobile moko na mona ke mbamba na compagnie le na compagnie ba cholie ya bala kata je poussani yaka ba compagnie otala ke ngambo na kokozwi na ngafa no manka comment na ko chama système na tana ndako momonga mona zo vivre na pa na passe na nzela ba compagnie ba ninga ne ba obete ba kobo okende ba bar ko renye ba benga ka basika ndongo lobi muke ba se po ba sasa so seka la ndanga na ko na kuchoka na bar sombele debuter moni batu batondi ba ndotele mabina poko changa ze na omona ngo elle comme ko satin tolo ba ferté ndenge ça ba yo ti ba sasa so ba su ba se na nzela nka ba bar o meme na bar mo zo renye tanga moni batu batondo melema 4 bouteilles 3 atema yembi ali na makusa kuitona zemi. Comme la souka le peuple d'abord vraiment beau s'abonner massivement beau aimer ma vidéo na biso beau commenter en vraiment et que ça absolument plaisir vraiment pour partager émission Pasteur John parce que ba tout nyon so ba bénéficier na toli ya pété vraiment Pasteur John na quantité na zolo ba pe na so pesa message oyo nyonso amoni ba fugo les amis de Pasteur John o ba fungo so na poto wapi na lobi miyibi bo s'abonner te ba miyibi ngamoko na fungoli si ba les amis te ngai nazaka na chaîne moko na bimisi ya muke mikolo fungami Pasteur John Toli a pété TV mais ça le ba chaîne na YouTube te ezaka ba sekasi moko ba mikie ba 6 minutes 4 minutes hein on comprend on n'a rien à voir na ezaka nyo sokota lo mona tam sur émission to sali o ba temo 4 minutes pour na relaxaka hein donc il ba différence na sala salaka ndo moni wana de bongo s'abonner botalaka hein archive wana na tchalo ko ba archive mikie botala o nyo sako Pasteur John a les amis na ba mi yibi bazo ko gagner ba fika bali ambo mbongo omoni ba fantire ba kenda poto ba teka lopanga zo ko zonga ndako lopanga ute o mi moyibi na makambo ba comme muta poto so ko muta Afrique tala botutu ba paresse ba inapte merci pasteur ba kota mabala moko o fele ba lesa bango ko ba bolole kuna na ndenga mabete que Dieu vous bénisse. Merci to comme souka bo s'abonner massivement bo partager ma vidéo na biso bo aimer yango bo commenter yango ko ça biso vraiment bien partager vidéo pour ba ninga pe ba bénéficier na toli a pété vraiment et ko ça la bientôt c'est kaka bien sûr mais ça marama bien Pasteur John Lubaka sur au fandi bi non maramo le biso au salé lango pe aux réussite na pe simbote na Cédric derrière la caméra na pe simbote na cordon na Alvin Ozana Bogabel futur depuis na pe simbote depuis États-Unis sans oublier je salue à Thierry bonne guérison à toi depuis Belgique na pe simbote na vina nga liste depuis Allemagne vraiment na lingamini maboyi na biso beau aimer beau commenter je vous aime beaucoup à la prochaine que Dieu vous bénisse bye bye.